babilibili baliayo yasolo batongi yo balobi mama vie ndenge oza wana oza mwasi munene me oza komona bashansi zalaka te bango tubakangango banda na ngamba za shansi ya yekuna ne batonga na yokana yokana no alibi nchakuponda mutu munene ya landa izamu azakamwe entertainer bango te nalibi meka na kosi te okosi te oza komona babushoko bokotsa ngati ngana kei mama na kei Teme pas fait de loi yarana. Fait de loi. Pas fait de loi. OK. Ma petite je beaucoup changer la kei. Non, tu vas pas pour la.